Restez informés sur la proximité et dans le monde avec la radio et télévision de l'information. RTLJ vous informe sur votre milieu chaque jour en langue nationale. Lingala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Olé mbote na ba polier, ba FARDC, ba JIR, ba PCR. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbote na bino ba morena ba moreze magazine d'information ya lingala facile yoka lokole mbote na ba polier ba FARDC ba JIR ba PCR ba commando na ba étudiant kasapa bolela RTL Joa chaîne ya Gaya chaîne ya honorable ya pembe maboko pembe motema pembe leader de l'RDDR politicien compétent infatigable na mokuse PCI. Tout fond la bassin dans le manque le baïté na Kinshasa la capitale na mokolo ya mardi le 7 juin 2022. Chef de l'État Ebebo Yamba roi Philippe à Belgique Ebebo au la descente pour la première fois na kati ya mboka na biso RDC. Allez pour la moi mission moko boy marsolete réconciliation kati ya mboka na biso. Oyo esali mwa tamulaïque entre Belgique et na Congo bazana mwa division na katimini mais lelo oyo à travers Fachi Beton bazonga bon la système à lycée Bosangani. Bien-aimés dans les seigneurs Diataba. Bandeko babolingo oezali bongo visite ya Gayar et salamaki na mokolo ya mardi le 7 juin 2022 na Kinshasa la capitale ezali bongo arrivé à roi Philippe de Belgique. Pona masoleta li bongo boulot ya mémoire et réconciliation entre RDC et Kolo ya Makasi na royaume ya Belgique. Boy ba été voyage oyo et salami 2 ans après lettre oyo roi Philippe de Belgique a tindelaki président de la République démocratique du Congo na kombo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo autrement dit Fachi Beton. Pona koyebisa ete bazali bongo na ba regret ya mingi ya makambo oyo salamaka mingi na époque ya colonisation, c'est-à-dire na époque coloniale koloba ete na moment wana roi Léopold II ayebaki bo salamaka mususu esalaki ete ba ndeko ebele bayebaka bongo kokufa na ba 19e pe 20e siècle. Yango wana lelo oyo bayebi ko sala bongo nouveau partenariat entre royaume ya Belgique pe na République démocratique du Congo pona ko vandisa masolo ya kitoko pona développement ya bamboka o mibale bazonga bongo ndenge bazalaka depuis kala nito ka tuto balobaka non ndenge balobaka toujours ke ba Belge bazali bongo banoko ya Congo yango na bozo mona ete masolo eza ko vanda na impact pesolo zina kasi boye ba ete roi Philippe de Belgique akosala bongo 6 jours na kati ya mabele ya Congo pe akobeta mo ba tour na ba province pourquoi pas bongo na mopanzi ya province ya Okatanga kasi boye ba lisusu masolo tali bongo likambo ya ba mise ba kozongisa ba statuette tout oyo kendaka bongo na mboka ya bapaya oyo vanda na Belgique andimi ete ya kozongisa yango na kati ya mboka na biso c'est-à-dire ba mise na biso kozala bongo visiter na mikolo oyo ezali koya yango bozomona pete bakovandisa maso etali bongo likambo ya Patrice Emery Lumumba lino na oyo kendaka bongo na niveau ya Belgique ekoyeba bongo kozonga na kati ya mboka na biso c'est-à-dire rencontre oyo ezali na makambo ebele ezali bongo enjeu na kati ya masolo toujours par rapport quelle lecture. La lecture elle est telle qu'elle est. Tout ce contenu magazine d'information ya lingala facile yoka lokole to tsela kana Kinshasa la capitale mais mingi na masweta li bongo roi Philippe ya Belgique bande ko bele akata ville ya Lubumbashi babaki bongo pesa mo makanisi na mopona ngambota li bongo arrivé ya roi Philippe ya Belgique ba pesi mo ba idée na bango nini baza ko kanisa o esengel la roi ay ba bon ko sala pona mboka oyo bien-aimé dans les seigneurs Diataba. Eloko liboso ngana ko sabino que il faut féliciter mokonzi mboka le chef de l'État. Ce n'est pas facile. Roi Abima na kiti na Belgique aya na niveau ya Congo. Et puis nous boyebi ba relation ezalaki ndo il faut féliciter le chef de l'État pour la diplomatie makasi. Oyo zanango et oyo alakisi na face ya monde entier et aussi le peuple congolais. Il faut féliciter. Waneze loko liboso que ngana féliciter mokonzi ya mboka et aussi ba collaborateur na nyonso na ba démarche basala ki pona diplomatie wana evanda malamu to sepeli penenge to monie to lobika ka vraiment boye malamu na République démocratique du Congo elongo na mwasi na ye mais tozana eloko ya osenga epai ya
roi comme Aye na Congo. Je pense que Aye na moment oyo akuti biso na Congo tozali kolela. Parce que à l'époque toboyi kozongela ba histoire ya mabe ya koloba lolenge nini ezalaki entre le peuple zaïrois et Belgique. Mais lelo na olinga juste koloba ke Aye na moment oyo akuti biso na ba mouchoir tozali kolela. Binzoli na miso pona nini peuple congolais lelo bazali kokufa mikolo nyonso et surtout na côté est. Na banzi ke comme Aye asala par tous les moyens que kimia oyo ezangaki na République démocratique du Congo en tant que ba parrain na biso moment yango aloba liloba moko poto comprendre que non Belgique eza na kati ya complicité te mais Belgique eza na kati ya paix et koluka paix pas seulement pour nos Européens et aussi pour nos Africains et surtout présentement la République démocratique du Congo. Ok. À toi, premièrement, c'est bien la relation bilatérale entre Bissau dans les pays métropoles. Dans les pays qui sont colonisateurs, où il y a Bissau. Arrivé à Bango, il faut susciter moi idée Moussoussou. Il y a bien. Et puis l'innovation, tout le beau à la sur le plan social, il y a 4 amours dans la Bissau. Il y a une initiative. La biso na otokoyoka oya koloba en tout cas message na tous ezaka ke baye la biso ba idée oyo ekosala ke Congo ya avancer. Boyebi ke na mboka na biso makambo ezali tellement ebele tosonga bongo na Lubumbashi wantanshi mingi na makambo etali bongo société civile bandeko na niveau ya Kasavubu wana babimisi bande kwa société civile biloko libanda baza koyeba te moyeba travailler malamu ezali te babotoli bango fongola na ba autorité ya province ya Okatanga. Bien-aimé dans le Seigneur, diataba bandeko babolingo tolobaka ete na mboka oyo tokomona ya mingi tokoka ya tro kasi motema ezala kaka monene. Tobetaki bongo mwa tour na mopanzi ya Kasavubu na siège ya société civile esika wapi bandeko bazalaka na bango église au milieu du village ba apolitique mais ba kotisi bango na masolo ya politique oloba ete ba autorité moko boye na cadre ya masolo ya politique ba botoli lopango oyo ba bimisi bandeko libanda ba botoli bango fongola bandeko ya société civile bazangi esika ya kovanda pona kosala mosala na bango bo elongo bani yango bazali kolela na ba autorité selon ba fuite information ba misu balobi ete il paraîtrait que eza na moto moko azozwa lopango oyo azali bongo politique ya monene ya mboka oyo po apesa politicien mususu na niveau ya Kinshasa la capitale yango wana bandeko ya société civile balobi ete bawe kondima te mapango ya leta e baboke na ndenge ya désordre parce que bango pe baza wana pona kobatela biloko ya leta baloba te po bazwa zéro. Kasavubu ni nyumba ya leta. Ni nyumba ya leta yenye ilikuwa attribué kwa société civile depuis 2012 na ukienda arrêté ya 2018 juu ya kuenregistrer ma bien privé ya leta, hii nyumba ina faire partie. Mais tulishituka tu le 25 kuna watu wa polisi anakuya hawana na kintu wala kuonesha document de guerpissement akukuwa donc ni vitu vilifanyika illegalement. Anja pale shi tulisema shi société civile tuko pale juu ya kurespecte malwa ya republiki. Kwa kuwa nyumba ingari ya leta na leta shikuidésaffecté, leta alitupatia si société civile. C'est pourquoi munaona hata sali ile ya munene Monisco pale aliyenga alijua sema ili nyumba bana attribué kwa société civile. Ma meuble yote tuko nayo ni ba partenaires internationaux ndio balitupatia. Sasa na njoo pale shi turikatala asa tuwezi kutoka. Mais pale tunaona peko bitu abiendeke. Juu kama munafunga biro itandikiwa sele na numero ya dossier. Mais jusque là tulionaka tu ni kadena banaenda kuuza wanafunga atu ya comprendre. Tunamuomba afanye nguvu. Nyumba hii ya leta na balitupatia. Bitu byote balivunja. Bitu yote balivunja, bitu tulipona ba partenaire. Tunaomba gouverneur afanye nguvu. Yeye ndio ana représenter chef de l'État. Kwa kuwa chef de l'État na prôner état de droit, tunamuomba paka ye moya afanye nguvu
état de droit est respecté. Bino moko boyoki ndenge bapeseli misu mpe balobi ete bandeko mosusu ya société civile bakomi kokota masolo politique nde komi kosala mwa bulu yeki me baza kosenga kaka eloko moko epai ya baautorité na biso batika bango basiege na biro na bango basala mosala bo elongo bani bazali na problème na moto te mboko soki RDC penda soki nzambe te kiadiki beni totilaka na basolo etali bongo likambo ya société civile bandeko ya droit de l'homme babe bakotikala nsima te parce que likambo opesalaki bango pasi na motema yango tozwaki mikro na kamera ya yoka lokole ekoki na omona bongo directeur Joseph Shungu Ingila apesela mpe mo makanisi na ye mpona likambo etali bongo société civile bien aimé dans le Seigneur diatabao bandeko babolingo tolobaka na mboko tokomona mingi tokoka troka simotema ezala kaka gayar boyebi ke masolo ezoleka bona kasavumu na société civile eza kopesa bandeko ebele pasi yango wana directeur Joseph Shungu Ingila oyo ya droit de l'homme alobi ye pa kotikala nsima te parce que amoni ete bapolitisien ebele basalaka makambo mpona baintere na bango baza kokota nsima ya makambo oyo mpona kobotola bandeko lopango bapesa moto moko boye songolo pakala aloba te poizwa zéro. Je pense que biso nyonso tozali touché en tant que membre ya société civile na biloko elekani mais nga na kokende musika na makambo eleki na société civile biso na kati ya société civile tozali batoyo toza na katikati toza na couleur politique te mais soki otali makambo eleki epesi couleur politique alors wana eza bien te et il faut qu'on respecte ba membre ya société civile qu'on respecte ba bureau na bango et aussi biso pe en tant que membre ya société civile il faut toyeba ko respecter ba principe na biso et aussi couleur na biso tozalaka ya parti pris te ya tribalisme te toza toujours na katikati pour défendre o nyonso azali victime c'est ça le rôle ya mutu o azali ya société civile. Moi je pense que na interpeller conscience ya ba autorité baye bakotala na mbangu comment kozongisa société civile na esika nango na ba droit nango parce que na mona ki même ba kiti ebele ba bureau ebele ndo biloko ebele ebungi ndo ya arranger biso te il faut ba ko respecter biso alors ba politicien oyo baza kolinga kokota pona koluka ko salir image ya société civile. Moi je pense que il est grand temps babimisa makolo na bango na kati ya société civile. Si vous avez besoin na société civile boya ko exposer problème na bino mais bo mi impliquer na kati ya société civile te parce que lelo ekomi komona na ke koza même ba intrus ba infiltrer na kati ya société civile yango tokomi ko subir ba conséquences juju makambo eza kosenga vraiment bandeko nyonso batelema bongo na ngwi bafongola miso parce que bandeko oyo avant ke bambula ya minene ebanda bayeba bongo korécupérer babiro na bango kwajik tozokonde magasin information lingala facile yoka lokole toko ya bongo na lombango na mopanzi ya marché du peuple c'est-à-dire marché ozaki ya kala na kombo ya marché ya rai balongolaki yango mpona makambo esalamaki mpona na Kinshasa la capitale ezalaki oyinda makasi koloba ete kote kuna basinga mwa intention ekwelaki bandeko bayebaki bongo kokufa yango bapekisa mpe bandeko ya marché ya rai bayeba bongo koexerce su pembeni ya basinga wana ya mwa intention yango tozoloba awa bakrele bango marché ya sika me marché yango bavide ezali tellement ebele parce bandeko ebele balingi koteka kaka libanda. Bien aimé dans le Seigneur diatabao tala tolobaka ete ennemi ya congolais ezali kaka ye moko congolais bandeko ebele bakufaka na matadiki bala na se ya bakamba ya moyenne tension kasi lelo oyo baautorité badeside balobi ete na niveau ya province ya Okatanga mpe na ville ya Lubumbashi balongola bandeko ya marché ya rai batinda bango na marché du peuple oyo baautorité basalaki ya sika me likambo ya pasi tokomaki kuna komona ete bamito ebele vraiment baza koteka na kati ya marché wana te baza na bango libanda nzila bao mpe bazali na katimini baza kolela balobi ete clientèle vraiment ezali mingi te yango wana bango moko baliaki lisango tuli ndio munaona mwe benyewe soko yuko munene kabisa na bale bantu munaona inje c'est par rapport ya hivi balibachomea ma etalage ndio wanekala mbele tout au long ya balabala ndio kusema baishe matravo yuko mundani kisha tubarudishe ndani
par rapport à ma place iko mingi sana, mafashi iko mingi, iko vide, na tunaomba kwa bale bandugu yetu bengari kwa ile soko ya zamani bakuye bareganye soko ya sasa, marché moderne, soko isha kujengewa mu disposition yabo, non seulement ya paka bale ba kunsoko ya zamani, muntu wote ni wakutoka wapi eko sanse kama eko besoin na kujisha atakuya atapata fashi ko mingi par rapport ya ma spéculation kuna circuler que non musoko ile amuna fashi, c'est pourquoi tunabakia huko kunsoko ya zamani. Mais ou sinon je vous dis fashi ko mingi kabisa, mwe benye munaona mais espace iko vide, tuko besoin na bantu bakuye bengie musoko ya sasa, tuko tutebapokelea na mikono yetu iko pale njoo kuiba recevoir na kupatia mafashi, na fashi nyewe ni biabule. Ni ba autorité ba leta njoo banatuingia isoko, tukwa kusoko wa rai banasema tutoke ile fashi ya haute tension na fashi ya MCC bantuingia ifashi, tunakuya hapa sasa. Pale tulikuya hapa ilikuwa ni Bukomvi, ana bote walipenda bafani bafika hapa bene balikatala, banasema hapana, shi tutabaki huko bene mafani nini bende kule. Mais soko mino neku ya propre sana vile batuyengea, mais tulikuwa deux parties vile bene balibakia kule barifika banachoma huku kote ya Nkombo, tunaona bana baingea bintu ya bantu même bilungula bya mingi. Mais maire de la ville pala alishuka sur les champs, alikuya arleta kona quelque chose juu ya bantu baone namna kufanya ya kuvivre ile mashiku. Mais tunabapikia merci bisika yango ya koteka mekongola linga koteka na selema otope na se yango ezosenga benda na bandeko tukotoyo bagoyaka na système ya lycée bosangani bakota na kati ya marché bateka ne biloko na mesa po esala ete bandeko basombaka balia biloko ya kalite ya malamu. Bijika Twikisha Tala ndambu ya basango to bongisa yuna magazine d'information lingala facile yoka lokole. Merci na ba autre badaki formation coaché. Merci na ba polier, merci na ba FARDC, ba JR, ba PCR, ba commando. Ba étudier à Kasapa bolela RTL Joa chaîne ya Gaya. Chaîne ya honorable ya Pembe Maboko Pembe Motema Pembe. Leader de l'air, leader, les politiciens compétents, infatigables dans beaucoup CPCI, où ils allaient bon les bâtonniers. Jean-Claude Mouyambo Kiasa balobi pona kozwa biso ezali bongo facile na magazine d'information ngala facile yoka lokole bobenga biso na numéro ezali affiché wana tokoya lombango na bisika oyo bozali pona kozwa information kolakisa bandeko tu azala bongo informé na temps réel. Merci la réalisation pe cadrage nyoso tesima na maboko ya Joseph Désiré Mobutu balobi le Seskou le maréchal Bakuluba Sissa. Merci la régie finale qui bon na Claude Saïne azala qui est mokoté na Prince Kilufia balobi to kabona na moi l'ICC et ça la plaisir na ba autre linga magazine d'information linga facile yoka lokole l'ICC alelo était pas président Willy Badichiku mokonzi ya Congo Motor FMI président Willy Badichiku alobi boy soki o moni koba likolo ya mir yeba ete ezali na moto oyo atiaki wana pona loto soki awa nous sommes bénis. Dites Amen.